Roi est dans son entourage. Oh, Mon ça âme, c'est la même version. J'ai dit le parole de vie, c'est mieux. Oui. Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Naye vraiment kobeta sete na video oyo touti komona, oyo bazotalisa biso papa na biso, pa pasteur, atelemaki na chaire et subitement akwei. Donc bandeko, nalingi vraiment nayebisa mwana Nzambe nyonso oyo azolanda ngai, oyo alandi mpe video naye, naloba ete tokomi na ntango moko mabe, ntango mabe, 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 oyo eza biloko oyo Nzambe alobaki. Et puis tokomi na moment moko oyo bana Nzambe nyonso esengeli bazala na présence ya Nzambe, kozala na présence ya Nzambe, kozala vraiment koluka ndenge na kotambwisa vie na yo. Soki bandaki kotambwisa yango malamu te, bien aimé, faut otala vie na yo, zwa yango, fungola yango, tia yango liboso na yo lokola miroir, otala ndenge ozotambwisa vie na yo. Bien aimé, bamort subite oyo ekomi ebele, eza na bato ebele, bapasteur ebele bakufi na baFrance, na baAllemagne, awa place na biso tozali awa, donc partout. Donc toza na moment moko mabe oyo bato ebele bazokufa ndenge wana. Sikoyo soki oza na distraction, oza na pene ya Nzambe te, bien aimé, mopepe oyo ezotambola wana ekokuta na position oyo eza mpasi mingi, bien aimé. Donc tokomi na temps ndenge tokomi, ndenge omoni bapériode oyo ya fin de l'année, à partir ya baseptembre ti tokota na décembre, bien aimé, babitumbe, bakomba eza mingi. Donc ozomona bato ya monde ya ténèbre, babiloko ya basacrifice, eza bapériode oyo bazosenga bango basacrifice. Et puis eza période moko mabe, mabe makasi oyo toza nango mpona bana Nzambe. Vraiment, tala vie na yo eza ndenge nini, parce que yo moko ozomona makambo, bomoni video oyo wana, ndenge pasteur wana kaka boye akwei. Eza na papa na biso mpe mosusu mpe kaka na Frankfurt awa na Allemagne, na mboka na biso Allemagne. Eza na bamboka mosusu mpe bato ebele bazokweya ndenge wana. Donc pour te dire que ce n'est pas le moment ya kofanda kimia ndenge wana, ya kolala pongi, kolia, komela, non. Eza moment ya motu tu aza na présence ya Nzambe na nzela baprière, kozwa ntango na yo vraiment na baprière, kozala na présence ya Nzambe, kotala vie na yo ndenge ozotambwisa yango. Bien aimé, tosala keba, parce que lelo soki ekweyeli yo, ezwi yo, okende esika nini? Okende esika nini? Parce que makambo ezokoma eza te, peut-être tozokanisaka bato wana bakwei baza mpo baza bato baza soki ndenge nini, mais Nzambe asali yo ngolu parce que mawa na ye eza likolo na bomoi na yo. Ozomona yango, nazosenga vraiment na bandeko kotala kaka video ndenge kotala video te. Mawa mpenza ya pasteur wana, mawa. Oui, toza na période moko mabe. Yango nangi nasignale mwana Nzambe vraiment kozala na présence ya Nzambe na moment oyo. Bapériode oyo eza période mabe, eke tozala biso nyonso na mabondeli, koluka ntango nyonso, koluka présence ya Nzambe na bomoi na yo, kotala mpe na vie na yo ndenge obandaki kotambwisa yango, parce que moment oyo esengeli na motu azala vraiment na mabondeli, azala motu moko ya koyoka Nzambe vraiment mingi, mpo makambo oyo ekomela yo te, ekomela biso te. Vraiment, c'est ça ce que je voudrais seulement na informe na vraiment moment oyo. Eza moment ya kozala na distraction te, eza moment ya kozala na présence ya Nzambe na nzela ya baprière mpe kotanga liloba Nzambe. Amen, amen.